Panza sango bilili. Mama, mama. Yoka loketo mama. Balola. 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 Tala biloko. Ibodo. Tala biloko. Ibodo. Ya biloko. Amama. Ekoti. Panza sango bilili. Na motema soki olingi ozwa banouvelle asolaka epai edino image ye nde maloba nyonso eutaka na source ata balobi mpe bagangi bazali se bana bazali se banyonyo biloko ya mikie ye nde alobaka maloba oyo panza nsango ya Kongo toyoka nga fane mpe nayembi. Wa balobi le 17 juillet toza bongo na Saint Geneviève de Bois pa Judith Masia avec Emile Aliasi. Oh champagne, songa bata badisia. Oh yaye, songa bata badisia. Tubi boyi, tubi boyo. Asenia. Oh yaye, tout Image. Allô. Allô. Hey. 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 Ok. Allô, allô. Hey. Hey. Avec Emile Aliasi, balobi masolo nde ya solo evandi kote wana. Balobi eza spécial matinée. Donc boya vraiment esala bien quoi. Donc nakokanga trop te, naloba mpe trop te. Donc napesi basalamu na nga trop pa Jean David Kiambote, mokonzi akoka kola. Donc nini mingi alobela eza te. Bana to ya son bino boyebi masolo, basala trop, baganga trop, mais Judith Masi alobi na miso akangi momi avandisa bote, avandisa permis nini lisusu, teni pembe pembe do boluta blanc blanc eza ndenge wana. Donc Savini ekangi mama Irene na Bengazi akangi nini. Babi esoni feti na feti ya esoni feti na déjà demain. Babi tobombeli bino le 17 juillet, le 17 juillet bozanga te. Judith Masia akweyisi lisusu na 9-1 neson feti na feti. Junior Senda yebi idéologie toolanda spécial matinée. Donc ebanda 15 heures, mwa terrain barbecue moko ezala wana boye todame nde ezala kaka 17 heures pile. Emeli à l'est demi ngongo amati na podium ndule juste. Omoni makambo yango. Maimbaso amia alembi esika moto akokufa bino bokoyebaka te. Souci ya voyageur ekoki kotika moto ilo amisala mabe. Ngai yeye nazangaka mama ye kaka mpona voyage. Jean Paul Ngambere. Basusu bakokendeke voyage ya makambo, basusu bakokendeke voyage ya kelasi, basusu bakokendeke voyage ya bafere o kasi okotika se souci moko na motema ya moto alema indo lokola elae. Mpo nini akosalaka boye? Yokotika papa na souci, désespoir na kati ya motema. Soki likambo nani akoconsoler? Atako ozwi mosusu, ekobosana ngai te. Atako ozwi mosusu, ekobosana ngai te. Melina Patrice nga nalela bana Londres, Jean-Claude Vandome, famille royale, mayonnaise, Axi de Paris nalela. Kwetu. Mpumalanga. Ndule jusqu'à l'aube. Donc oyo alembi ake yo mpe alingi tokoma 6 heures tokoma. Donc match eza bien, tenue correct, tenue exigée, bling bling. Eh, pembe pembe, yango totike bino mwa temps, se mwa pembe eza te, oza na mwa temps na yo, oyo akota azara akoti, oyo akenda Dolce Gabbana akei, oyo abeta disco red akei, esalaka bien. Nyonso wana eza kaka mpona Son feti na feti, match eza bien, Rigen de Holo, ngamona ozala na pointe wana. Fanny ozala na podium star na biso, Maître Doudou Lomama ozala, Eric Mukena ozala, Masa na nga me envoie Gino Bilele, Chris M le me en or, boleka pe mpona bamanzaka. Donc match eza bien. Eh, tobosani te vie na biso oyo osala masolo ezala Jean David Kiambote, sponsor officiel, mokonzi ya Coca-Cola, ye nde moto aka na mwana dans l'ombre, atieka mare liboso mpo makambo yango kaka nde etambolaka. Boya le 17 juillet na Saint-Geneviève de Bois. Donc masolo eza kuna, moyo ezala makasi jour wana mpo tosolo deya na Nzambe, moyo ezala makasi. Boya tenue exigée, bling bling, tozala na biso nyonso, tosepela, tosalaka feti nde ezalaka esoni feti na feti. Elza Pamani, eh, kozanga te yoyebi, eh, Elza zala mopanzi, esala bien. Bato tu bambote bayaya tu, tozela bino le 17 juillet, match ya bien oyo ya bino moko ya 91, Rigen de Olo kilo eson, eh, Rais Lorenzo, bomona na papa esala bien, match ya kitoko. Maître Doudou Lomama. Ouais, kitoko ya trop. Jamule. Bolingo lingo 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 mama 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 yamba mbote ya papa, eh, yambi yambi yamba mbote ya Michel Mangala, eh, Ebishe Wate yamba mbote ya papa, ye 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 Jise Bula. Ata bafingi ngai, ata batongi nga, Carlos Mula ngai olandaka te, noki te okoya kozanga nga kaskito mobali na yo. Simplice témoin nanga alube alube kitoko. Oh, nga nalela nani ye, oh, pasi ya boye ngai mawa. Oh, nga nalela malere na nga, oh, ma pena molube. Ata bafingi nga, ata batongi nga, sideji yeyeyeye kolandanga te, noki te okoya kozanga nga Jino Mabiala mobali na yo. Tokozila, tokozila, tokozila yo nawende, tokozila yo nawende. Tu es parti longtemps, tu ne reviens plus. Edino, image, Alube kitoko. Esimba makoto lekwadi. Usigi, usigi. Ouais, masolo mpenza yango wana na 91 9 1 toya la patronat Judith Masia na sponsor officiel, Jean-David Kiambote. Donc masolo mpenza yango wana 91 sera tombé quoi le 17 juillet, tozala wana matinée, tobandi 17 h ti 3 h wana mpena masolo, sécurité donc assuré quoi. Toza wana, maître nga moko nazali, champion de Savigny azali, maître Stone azali, donc sécurité assurée. Donc toza wana, tosepelisa bato tu. La patronat alobi ke 91 aotika yango jamais, donc akokende yango likolo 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 makasi quoi. Donc yango wana quoi. Donc avec idine image mpa ozala wana, baimage ya propre, baimage oyo epesaka mpena motu mpena tala, ayoka mpena, mona mpenza ke kitoko. Donc nasepeli mpenza trop, napesi maloba pa artiste confirmé Fanel. Ye mpenza ye donc akendaka likolo, fanel abetaka redi, akendaka nyonso quoi, artiste confirmé. Pesi mbote pa me ya Vwama, Eric Mukena, Patula Suba, napesi masalanga Maître Stone mbote kitoko ya trop, donc fanel à suivre. Ouais, très fort, très mystique, comme formé, ces jeunes qui a développé maison de tatouage de l'homme de Boubouya, veut dire que la tonne de le samedi. Le 17 juillet, na Saint Geneviève de Bois. Ekoyinda mabe ya osakana te. Babino koliasa aza wana, fanel mpe nzola ntima mpe na pointe aza wana, donc masolo bien eza, donc likolo ekosaka biso trop, mais tobosanaka te ke 91 mpe ezali na masolo quoi. Balobi toujours nga naza chanteur, nayemba toujours na loyembo. Jude Masia, na ndenge osali, obimisi biso tobombamaki mingi na 91. Exemple ya Rigade Wolo, yango lelo yo Edino Image. Merci mpe na ngai Edino Image, vraiment. Donc balobaki tokende ntina source Jean David Kiambote, donc sponsor makasi Coca-Cola. Donc babi wana euti mwa, donc mpe Dino Image, mokonzi ya masolo. Donc ye mabisa na source asali ata azowangana, baoloba toujours tolanda site oyo panza ntango ya Congo. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Yaka loketa mama. Balola, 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 tala biloko ibodo, tala biloko ibodo, e biloko amama.